Bonjour frère. Ngai sœur Marlène Marlos Chassa. Naye ko témoigner grandeur en Nzambe wata na kati na bomoi na nga na arc-en-ciel bandal. Naumelaki na douleur oyo ezalaki ya bas ventre. Nalandaki suivi ya traitement na ngai na ba traditionnel. Na purgeaki eza mai ya moto, ezalaki traitement qui ezalaki recommandé ya mai ya moto pendant 9 jours. Na premier jour, na purgé, deuxième jour, effet wana yaki ko manifester makasi. Donc moi na continuer traitement ezalaki te ebetaki ngai na komai ko saigner toujours makila. Na niveau ya Nice. Makila ezobima kaka na omeli na douleur wana na ndako pendant 5 jours. Donc na mimonaki liwa ekomaki pene na ngai. Ce jour-là, ezalaki natikaki nga mona ndako moto azalaki te. Ma grande sœur abimaki déjà kendaki mosala. Donc ekomi vers ba 14h nakomi omona pema ekomi mokuse étouffement nazokoka lisusu te. Grâce à Dieu nazalaki na mega na téléphone na ngai na meka koganga au secours na bato bazalaki connecté oyo bayebaki numéro na nga. Nde naye kotombe na numéro ya cousin moko azalaki médecin na émis compassion na bandal. Nde bayaki kozwa nga na ndako bamemi nga na hôpital balekisi nga na intervention na bloc opératoire mpona oluka kokalme hémorragie wana ndenge bande kokole. Naume na kati na hôpital malgré batraitement na bango nyonso bande kopesa changement bande kozala te. Baminganga mpe baluki bapusa mayele na bango bayeba soki problème ezwi na barein ou comment bayaki korekomande nga nakende na hôpital ya mama yemo mpona asalisa examen oyo ezalaki ya restoscopie. Tokomaki ti na niveau ya nazalaki transféré na mama yemo tokomi na mama yemo fallait balekisa nga na intervention. Tozalaki par rapport ya moyen na biso ezalaki insuffisant. Monganga alika kosala alekisa nga na intervention wana premier jour esimbaki te. Naye kozwa coup de fil ya grand frère na nga aza soda azalaki na Ituri. Nzambe ayosala ye grâce ya bimi Kinshasa ake na province yake na Mwanda. Nde abengaki apesi biso adresse ya Balari 4 tokutana na évêque Invaler alobi bamemanga kuna. Mais tellement ndako na ndo vanda grande sœur azaki toujours ko insister non pas question makambo église eza problème ya hôpital. Na ko ça la deuxième jour violence grand frère moko ayaki na ndako abi non le coup de zo ko kotambola te nyonso ezaka foka moto kaka boye. To benga na numéro ya évêque to mekana ko solwana si aza na église to ya na yo to kende na yo kuna. Ezalaki na nese ya liboso to bengaki évêque na téléphone alobi tozwa mai tozwa na mongwa asali kako prière na téléphone alobi ozwa mongwa wana mbuma misato botia na kati ya gobli wana amela mai wana. Nayaki komela mai wana esili nazalaki toujours na foi. Après quelque temps naye komona nano makila wana asaignement wana ekatani. Yango epermetaki biso tozomwa totambola mpona kokende mama yemo. Naye koleka na intervention na pendant 45 minutes sans anesthésie bakisi ezalaki te. Donc non na le docteur ye moko le docteur Lusakomono aleli na place na ngai par rapport na souffrance wana na douleur wana parce que l'intestin ekomaki na problème bande kokatana na purge wana ya mai ya moto wana. Donc balukaki basala système que baluka basala le moyen que sele bimaka na moyen mosusu mpona nzela wana ekomaki vraiment impossible. Nameka kosiplie docteur na bi non ovome kutuna lia te ke nalekaki bokosala nga ke na moyen mosusu ke mpona basele bima na nzime naliaka te navanda bongo nazala toujours en jeune. Aye opesa baproduit ezalaki fali kopesa apesi mpe ke suivi ya traitement. Donc ozonga ndako souvent soki na mina asala toilette ole toilette ebima
toilette bando bimate kaka makilamu te bando bima masuba pe bando bimate nazali toujours batiaki nga sonde nazongi na sonde wana na ndako parce que moyen ofuta po hôpital susu ezalaki te mbongo ekomaki insuffisant maboko na bandeko bazali so na mbongo na maboko te na moyen okende so classe eza te nakoma na temps na opréparé défense na nga na licence nyonso ekomaki bloqué na sonde na ye nango na ndako tobenga bamédecin wana bandoko oyo toujours kosoigne nga na ndako kosoigne nga na ndako bakoka mpona moyen na ngai ya mbongo kosala misala mibongo ntango baye kolongola nga sonde douleur wana ezopersiste toujours kaka makili ezocontinue kaka toujours kobima ekomi quantité ya makili ezobima goble olie osala ire na nzela ya nisi nde makila nde ezobima ezokole lokola na goble ezobima donc soki otelemi vertige okwei me bakisi nyonso tomekaki oyo ya komela mpe kokalme hémorragie nyonso esimbaki te na yo vanda une fois navanda ye na ndako natikalaki nga moko na yo otala na bamessage ya grand frère namoni balari 4 nabengaki mpe paster te na ye natamboli na souffrir na douleur wana natamboli malembe nayaki awa nazalaki ya kolala toujours makolo ekarte nakutani na baser bazalaki ya bayambi nga baprie mpo na ngai nde baye kokoma urgence nasengaki nakutana na pasteur nde nasololi na pasteur nyonso nautai kovivre nasololi na pasteur baprie mpo na nga premier jour wana recommandation ezalaki ke basomba jus baprie mpo nango batia kaka mungwa na kati bazwaki mpe mungwa batie mpe na kati pasteur aprie mpo nango na meli jus wana baye koprie mpe so mpo na mai balobi ke namela nasala kir du wana esili naye kozonga ndako malgré nazongaki ndako makili ezobima kaka na bapriere nanga mpona koma oloba na binzambe pourkui naolekisa nga na batemps ya souffrance obo mpona nini te nakopema molimo nangi pema na kimia nazoderange tout temps bavoisin ndenge eza wana vanasala toilette mpo nagangaka nalelaka pourkui nakozala na kimia te bilamba na nzoto naolataka te mpo navanda kaka bongo donc nyonso ekomaki mabe mpo na nga nakomaki kodésespéré toujours naye koya contrôle lisusu babengaki nga batiaki nga na contrôle selon message ndenge ekitaki balobaki fo naleka na opération spirituelle ekoarrive kende eza na so naoya par rapport mpona batan na nga mpe ya classe ebandeki kobalana te donc bazoprie toujours mpona nga bazoprie nazozonga esalaki makili ekokangama ekomba bulbul olie ya toilette mais ezaka juste makila mais ezobima bulbul na anus toujours donc souffrance ezopersiste toujours motema toujours moto donc nazwi kutu kondimana longoli kondimana lobi nzambe akokisaka volonté na ye malgré nazoya recommandation nazoya bapriere donc espoir ezala lisusu te so bapriere mpo na ngai na bimi nalobi ka volonté ya nzambe ekokisama na okoka so kovivre so na mokili oyo te eye kosala un jour navandi toujours ka na badouleur wana namoni makili yango efungwami lisusu nalali bo namoni makili ekole ebele na kati ya mbeto nalobi ojise eza nini traitement nini nakokozwa oke eza kozanga lobiko eza nini nabinzanga nazalaki na nimero ya pasteur azalaki mpe na whatsapp nakomi juste ezalaki message nakomaki kaka nakomeli pasteur message nabi pasteur makili yango ezocontinue toujours kobima namoni mbala moko areflike akomeli nga message alobi si tokoma semaine oyo tozobanda makila ezokata nalobi nakanisa eke pasteur akoprie mpo na ngai na prie te alobi na ye kaka bon ça va navandi na ndako esprit simbi te naye koya ntango na ye awa barekomande babino fale basala ngai bamonaki problème ya colon problème ezalaki ya colon parce que bapesaki nga repos pendant 1 mois donc nakoli biloko makasi te donc biloko mo ezalaka allégé nakota na régime moko boye toujours basala nga opération ya colon awa balekisi colon mais le problème ezalaki libumu nde banda koyoka mpasi parce que na échographie ti ememanga na purgement ya moto bamonaki ezalaki lame liquidienne dans 2 glaces oyo yango ebande kosalaki mai oyo evandaki na kati ya matrice yango yanoko douleur wana
tout le temps bande ko manifester ba ventre mais na nzela traitement papa wana ye aye ko lubaki a au traitant na nzela ba purge na bakisi na bango ya bokuku wana esi na yo ko zonga contrôle pas un médecin dans la zone contrôle pas médecin ba bande l'échographie kaka mai wana ezalaki toujours on a bimé na biki na ngate non juste c'est quoi pasteur a lobby message nezalaki ya lobby ndeti lelo lobi na ki contrôle pas médecin malade wana eza na ngora toujours deuxième jour malamoko boye conscience na ngai ezongi na bomona bi oh mais banana lobaki na pasteur ke makambo ya makila mais na constater makila eza soute na omona makila te ngabi non na yo ya prière na koti pe église awa na bino fona pesa nzambe merci na komisa nzambe na wa sali pona bo moyen nanga na prier na sambeli pesi na ninga loba na pasteur na mona bino lokola zaki occupé na ba paya na ona bimi na kinga bite na l'examen mu semaine ya loba ki surtout comme semaine wana makile kokata mena meka kozela na zeli Nathalie parce que malade bandenga na 8e mois na bando souffrir depuis 8e mois Nathalie parce que Maman Kilo banjo continue tina mois d'octobre. Nathalie. Oh, non, naza normal. Na bina mekano ko mata moto parce que zaki interdit pour mata moto. Na mati moto, na se sentir normal, ni douleur, na bi bon. Rendez-vous takina qui n'est pas un docteur, na bi soit na qui pas docteur bon ko bima. Na qui n'est pas docteur, docteur a bien un téléphone par rapport pour un rendez-vous na biki. Abi comment est-ce qu'on robika parce que séance na facilité ngala bisi docteur na biki naza normal wana zo hôpital ezati ah bon abi non incroyable abi te comme livre ça la témoignage pour la vie na o nzamba sali pour la o kaka docteur ayibisa ngwana docteur lusakumo o ayibisa ngwana ngwana vandaki na kangaki motema na bino depuis mois d'octobre ndenge zana tokoti novembre ndenge zana fona témoigner grandeur nzamba sala na bomo enanga parce que nazaki parmi bato batiaki na liste ya kokufa mpona makila de grand makila bande kobima nazaki na kotambola na nzela te me na kotambola na nzela nzamba asali nga ngolu ti sikoyo naza na bomoi satan azwi espace te na bomoi na ngai yango nayopesa nzambe merci sikoyo olobi nini na baoyo bazosufrir mpe baza na bamaladi bavandi na bandako bazokende bandako ya banganga mpona yo okonseye bango nini litomba moko eza te na nzela ya yesu na nzela ya nzambe nyonso eza assiré donc bao botikali boza na bapasi operde bespoir na bino te oya parce que na biki bolamu ya nzambe na kati na arc-en-ciel bandal liloba pamba passer alobi kaka na telefone ezalaki juste message nzambe asali mpe makili katani